Kanzando bienvenue mutombangi tabakulele. Tulipi écoute sando abamo. Voici le match qui chala boachi Yesu. Wakuyamba katweni na musandu wanyele. Papa tiki pasangi tabaku Yesu. Papa Fortune Tumba Aigle. Papa Likunzi RTVH. Wewe ni ikala muchanga sansan. Alléluia. Shalom, shalom peuple de Dieu, shalom balingami katina nkolo, bisika nyonso zali kolanda biso, tikete Yesu Kristo apambola bino nyonso na Kinshasa, Brazzaville, Bakongo, Bandundu, pe nzinga Nzambe na lola apambola bino, pe yo mutu ozolanda biso libanda ya mboka, ozolanda biso a partir ya internet, na YouTube, na Facebook, tikete Nzambe na lola ayeba na ko pambola yo. Ekomi ngonga tokendaka kolanda émission na biso Dieu existe. Dieu existe, ezali émission to sololaka pendant quelques temps et surtout tokotaka na mozindo ya mabondeli to sambelaka parce que bien nommé la prière de sekele ya délivrance ya moto, prière de le moyen par excellence que Dieu nous a accordé pour to sololaka na ye. Tika Nzambe apambola yo. Na microphone, oso reconnaître la voix charismatique de la 102.4 MHz pour na bao ba mesana biso la Kinshasa na Brazzaville. C'est bel et bien Papa Likunzi. Nzambe apambola bino, ba msuba yebele biso na kombo ya Papa Jean-Pierre Moussese, affectueusement appelé Papa Likunzi. Lelo na kolinga to solola pendant quelques temps, surtout sur ce qui concerne kondima, la foi. Les enseignements, papa, azote biso pendant cette semaine, alors biso sur la foi. Donc, arracher un miracle par la foi. Arracher un miracle par la foi. Donc, yom tozolanda biso lelo, kaka ndengo oza déjà concentré à couper sa biso lito ina yo, tikete semaine oyo, tikete kaka ndengo zolanda biso boye, miracle moko ekota katina vina yo, ou arracher li pamboli moko, Nanzela ya kondima. Oui, bien aimé, la foi est la base même ya vie chrétienne, via bana nanzambe, et la fondée par la foi. To botami, to ina mokili, to zaki bana mike, quand to zokola, baboti nde bazotalisa biso, bazomema biso na betonga, to zokende ko sambela, balakisa biso makambo na nzambe, bazobetela biso masolo, to zoka pe mateya. Tokoli pe to bandi kotanga biso moko totanga Bible mene bandeli nini toyebaki na koyoka bazobeta masoke nona mokilo ezana moto moko yende mutu akela mokili mobimba yebakela yete yende akela nyonso ezali ko exister kombo na ye Nzambe bayebisi biso bongo tondimi bazope mutu ango alataki nzoto alati nzoto abomoto ayena sena mokili au abotami na nzela ya mwasi babengi ye kombo Yesu Kristo tondimi tomona yete me tondimi bazobete biso ke mutu wana soki osengi ye osolo na ye osengi ye likambu songolo pakala ako akorde yango akopesa yo yango apesaka na ba oyo basengaka ye tondimi yango pe ebele basalela yango pe bamona loboko na Nzambe ebele ba mi pesa na yango pe Nzamba salela bango. Donc la foi wana de ezo sala même base socle ya vie chrétienne. Ozondi masanke omona, ozondi masanke oyeba. Otikala kokuta na mutu wana te osolola pe na ye na bomoto boyete, omona ye charne, ma boyete physiquement boyete, mais ozo croire que azalaka, ayokaka, asalaka, apambolaka, abikisaka, akangolaka. C'est ça le fondement de la vie chrétienne. Tozondi mela o dans to monate. Tozondi mela o yo to mona na miso bomoto boyete, mais nous croyons dans mutuana. Tozotanga liloba na Nzambe. Tozana Hébreux chapitre 11.
Oezalaka chapitre moko phare ya émission où Dieu existe. Hébreu chapitre 11, okoba na premier verset, tina suka, tanga chapitre mobimba, ezana mabomba mi ebele. Chapitre mobimba, ezana makamwa kitoko, soko, o magnoli yango, méditer yango, okoyeba na ko comprendre ebele sur makambo itali kondima. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Or, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère. Une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Une des Bibles or, donc c'est une justification. Na nyonso oyo lobeti masolo, oyo yoki wana, o tu introduire nangwana, bazolo ba nzokande kondima. Ezali la ferme assurance. Donc, ezali elike oya makasi wana. Elike oyo ya muzindo makasi wana. C'est une ferme assurance des choses qu'on espère. Donc, elike ya mozindo, elike ya makasi, ya makambo ozali ko zela. Une démonstration de celle qu'on ne voit pas. Pour l'avoir possédé, les anciens ont obtenu un témoignage favorable. C'est par la foi que nous reconnaissons que le monde a été formé par la parole de Dieu. En sorte que ce qu'on voit n'a pas été fait de choses visibles. C'est par la foi qu'Abel offrit à Dieu un sacrifice plus excellent que celui de Caïn. C'est par elle qu'il fut déclaré juste, Dieu approuvant ses offrandes, et c'est par elle qu'il parle encore, quoique mort. C'est par la foi qu'Enoch fut enlevé pour qu'il ne vit point la mort, et qu'il ne parut plus parce que Dieu l'avait enlevé. Car avant son enlèvement, il avait reçu le témoignage qu'il était agréable à Dieu. Or, justification moussous. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Parole du Seigneur. Au Kotanga chapitre Mobimba, tu vas comprendre des choses. Bien aimé, Bible est que non, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère. Ezali, assurance, donc, elikia. Elikia, assurance na linga na bengango nini, assurance. Elikia, to bengango nini, linga le amwa pauvre, père moro na ba vocabulaire. Donc, ozo espérer ne loko moko, ozo zele le loko moko boy. Et là, on a un exemple typique. Moi, si à Libala, au Bali, Nandengo au Bali, au bandi koyoka, aux ana ba difficulté à reconcevoir. Au botakate, ma bote zoyate. Mais non, tu nous suis en ce moment, biso tozo e biso ke non, nzamba zo peso mabota. Mabota na zo yolo banayo, nazana ngola maboko boite na kopesa yo yango. Mabota oyo nazo la kayo wana eza quelque part na congélateur na frigo on a koya nango na mama yaka zwa yango. Mais nazo yebiso que Dieu azo accordé aux maternité. C'est par la foi que je le dis. Nzambe azo peso mabota. Pe place yoza olobi na ndimi yango na kozo na kobota kutu ngana ndimi nazo bota mapasa. Ondimi yango o accepter ngondengwana ondimi yango emona nakate ezate eza eloko moko c'est comme si nakate imagination tu le crois tu espères une ferme assurance des choses qu'on espère nga il faut na voyager 2022 o ekosi le langa na Kinshasa te nga il faut na bima mboka o na ke de kobeta tour aux États-Unis d'Amérique mutwana zo espérer zo lobeloko ana ata passeport à pambo aza nango te démarche moko te nano abandi mais azolo bete 2022 ekosila te nga il faut nakende États-Unis d'Amérique. C'est ça qu'on appelle la foi. C'est par la foi qu'il le dit. C'est par la foi qu'il espère en ça. C'est ça qu'on appelle la foi. Ozondi meloko moko, ozoko misango réalité, mais émonanité. Oza la conviction que na ko simba yango. Oza la conviction que na ko sala yango. Mais jusque là, oza
la base mon côté le côté réalité mon matériel mon côté et comme mon la kati le kozali ko expérer wana et le kozali kozelela wana ne Thomas Zolobete la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Gloire au Seigneur. Deuxième paragraphe, on déplace Sikoyo et ça qu'on s'affirmer davantage. Une démonstration. Quand on parle de la démonstration, c'est-à-dire, et le c'est là qui est abstrait, et ça qui est abstrait est comme il démontré, et comme il réel. Et l'ongwe na molili, et bimi na mpoisa. Et l'ongwe na imagination est comme il réalité. Une ferme assurance des choses qu'on espère. Makambo ezali na kati ya makanisi, na kati ya imagination na ngai. Et ezali na kati na ngai donc nazo croire nango ke ekosalema. Je ne sais pas comment ça va s'accomplir et ko bandela wapi je ne sais pas, mais au moins je crois que nako simba yango. Au moins je crois que nga nako bal. Au moins je crois que nga nako simba bana. Au moins je crois que moi je vais voyager. Moi je crois que nako tonga nako soma pango nako tonga. Je crois que na kosomba mutuka. Mais na base mon côté oh il faut na bandel. C'est ce qu'on appelle l'abstrait. Et ça na katia imagination. Et ça kaka elikia espoir. Et ça assurance moko ezo monante na ko même assurance moi aveugle. Mais Thomas Zoloba kondimezo koma kondima tango ezo koma une démonstration de ce qu'on ne voyait pas. Oh ezala ki makanisho ne comme réalité. Na lobaki na kobota malamoko concevoir osimbi mwana et comme réalité kondime comme kondima. C'est à ce moment que la foi est comme foi. Kondima na siko latinzoto et comme réalité et longo na kati abstrait et longo na kati imagination et comme réalité. Dans lobaki na 2022 je vais voyager façon nzamba ko fongola makambo malamoko passeport et pesami malamoko makambo ezokende. Si on voyageait, et comme une démonstration de ce qu'on ne voyait pas, et comme une réalité, il y a makambo ezali lokola imagination, et comme une réalité, il y a makambo ezaki na kati ya imagination, ou ezalaki juste une assurance des choses qu'on espérait. Oto banda kozelela, oto simbate to monate, mais elati nzoto. C'est à ce moment que la foi est comme foi. Que Dieu vous bénisse. Masia amona yo place oza. Tika ete na prière to kosala lelo nzamba kotiselo komoko kati na yo. Oye kosala ete ba posa na yo. Oyo zali ko espérer. Bo senga na yo. Onyoso zali kozela nzamba salela yo. Bien-aimé elongwa masapo e comme réalité. Onyoso lobama lokola bisakoli ba prophétie epesamela o simba yango o komisango espérance, une ferme assurance. Et la tanzoto est comme en réalité. C'est ça la prière que nous allons faire aujourd'hui. Et comme en réalité, et la tanzoto, et l'on a imagination est comme en réel. Bisakoli et la tanzoto, et l'on a masapo est comme en réalité. C'est alors que kolo banazaki na kondima, kenzamba ko pambola ngai, betala pe a pamboli ngai. Nandima kete nzamba ko pesa nga mariage, tala lelo na bali. Nandima kete nzamba kolongola nga sonyi nga pe na kobota tala na boti. Nalobaki nzamba kolongola nga sonyi nga na kosomba lupangu na kotonga tala lelo na somi mapangu na zotonga. Nalobaki nzamba kolongola nga sonyi na kolongola makolo tala lelo na somi mutuka munene yango ezota. C'est ça kondima elongwe imagination, elongwe masapo, elongwe une simple assurance ou une ferme assurance et comme une réalité, elongwe des choses qu'on espérait ou ezalaki abstrait et latinzoto. Tika ete nyonso ezali ba posa motema na yo et latinzoto à travers prière à lelo. Zamba fongo la mariage na yo. Zamba fongo la misala na yo. Nyonso zaki bloqué longo la parcours na yo nzele fongo ama. Et c'est là au nom de Jésus. Tozotanga passage mususu. Tozotanga passage mususu pour comprendre bien. Tozali na mukana na Matthieu chapitre 15. Évangile selon Matthieu chapitre 15. Koba na verset 22. Avant des ali solo yebi. Cette femme cananéenne. Bible zobe voici une femme cananéenne qui venait de ces contrées, lui cria, « Aie pitié de moi, Seigneur, fils de David, ma fille est cruellement tourmentée par le démon. »
Il ne lui répondit pas un mot. Et ses disciples s'approchèrent et lui dirent avec insistance, « Renvoie-la, car elle crie derrière nous. » Il répondit, « Je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. » Mais elle vint se prosterner devant lui, disant, « Seigneur, secours-moi. » Il répondit, « Il n'est pas bien de prendre le pain des enfants et de jeter aux petits chiens. » « Oui, Seigneur, dit-elle, mais les petits chiens mangent des miettes qui tombent de la table de leur maître. » Alors Jésus lui dit, « Femme, ta foi est grande. Ta foi est grande. Qu'il te soit fait comme tu veux. » Et à l'heure même, sa fille fut guérie. Gloire au Seigneur. Passage verset oyo na kolingo soulignan verset 28. Alors Jésus lui dit, « Femme, ta foi est grande. » Bien-aimé, na sena moyo lingi nzamba salela yo, comme na dimension kondima yo et comme monene. Beaucoup d'entre nous échouent parce que kondima ezana na niveau ya se makasi. Kondima ezana no moke makasi. Kondima ezana na dimension te ya ke esala miracle. Kondima no na comme na niveau te et produire miracle. Kondima no ezana na se makasi. So tangi oyoki passage oyo neto tangi ango, vous allez comprendre kondima ezape niveau ya détermination ya moto. Détermination, l'autodétermination. De ça la quête miracle se produit. Alors tokoti qu'on a domaine ya miracle. Bien aimé, moi si oyo, une femme cananéenne. D'abord, de par son origine, elle n'a pas le droit de bénéficier même l'ipambo liko ute pananzam. Elle n'a pas le droit de bénéficier même de arracher miracle par Jésus-Christ. Utamela mosisa na ye cananéenne. So zongi na origine ya ba cananéenne sont des maudits. Nzamba zolo ba maudit soit Canaan. Maudit soit Canaan. Qui soit esclave des esclaves de ses frères. Ne mosisa mwana mwa soit bimela. Esclave ya ba esclave. Yako bénéficier te. Yako sepele na sena moyi te. Yende nga zawana ndongo zola nanga yoko bonga na mokili te. Yoko simba mbongo te. Ata osali nini. Moye vie avancée eza te. Pona nini po bimana mosisa mbindo. De place ozabe biso na famille to bonga kate. Biso na famille mabale zala kate. Biso na famille ata obali mabote ya kate. Po utamela famille to bima baloba basala ba hotel misa ba hotel. De elokwa na esalete ekitisi kondima na yo ovandi ozozela kaka neti mutu mwa kotika bato na mokili. Bien aimé mutu akotika moto na mokili azate. Il faut comme na niveau à comprendre eloko yela na sena mo. Eloko nzamba tiela na mokilo. Ozala mokilo par hasard te. Ozala mokilo yo par hasard te. Tu as une mission bien distincte, bien définie. Onzamba tiela na mokilo. So ki ezala ke non, ozana eloko kosala te na sena mo, mission moko te eza, mais nzamba sa longolo na mokili kala. Mais lokolo ozana no envie. Nzambe azana eloko mo alinga sala na yo. Mais eloko nazo senga yo, faut comme na niveau ya komatisa kondima. Bien aimé ba yekoli na Jésus, un jour bazo senga na Yesu, maître, augmente-nous la foi. Matisa kondima na biso. Bien aimé, kondima basengaka, c'est un don que Dieu donne aux gens. Don ya kondima, c'est un don. Le don de la foi. Na ba prière no senga nzamba matisa yo kondima, likabo ya kondima. Ya ke place batu musu bazomona ko simba te yo fo mona ke ko simba. Place batu bazomona makamu makasi yo zomona ngo facile. Je connais un père. Voici l'homme Mutombo François. Yeso yele likambo. Ata eza grave ndengenini. Au moins atali okaka boabi. Monde ozobanga. Loko ezate. Mais yo yebi ke na sina suki. Ya yebiso nya rien, sois calme. Kaka ndenga yebiso na pe au moins peut ba donner échanger. C'est ça la foi, le don de la foi. Zamba pe sarango batu. Bible zolobete cette femme cananéenne, origine douteuse, origine yambindo. Azalaki na mwana azobela, aya bandiko crier pa na Yesu, sunganga mwana nanga mwasi, aza tourmenté na milimu mabe, kolo na yoki sango na yo, ozobenga na milimu mabe, na yoki sango na yo, na yoka pe na mona batu batatola. Na mona pe na yoka batu babika.
namona pe nayoka bato ba vie échangea balanda nzela oya yo pe makambo échangea nga pe na ye pa na yo sunga ngai ofongola ba aveugle miso o délivrer ba démoniaque opesa ma maternité Yesu ofongola via batu opambola batu nga pe na ye pa na yo sunga tala mwana na nga mwasi aza tourmenté par les démons fais quelque chose. Bien aimé mwana mwasi tango azoya kati na ye azana une ferme assurance de quelque chose wa bana ko espérer kati na ye kende na ke pa mutu oy nde na yoka sango na ye soki na ke pa mutu oy na makambu na mona pe na yoka po na ye problème na nga oy ezozo solution problème na nga oy ezo changer problème na nga oy oya mwana na ngai démon oy azo kende po na mona bengana ba démon pe ba kenda pourquoi panga la ferme assurance ya eloko moko banda ko espérer kati na ye ete mwana na nga il faut abika pe aye pa na Jésus. Bien aimé quand on a un problème zonge pa na Yesu kotala koto utite kotala origine yote kotala obstacle te ke nini famille na biso o biso baloba o biso basala bien aimé longo langona na makanisi na yo yo focaliser regard na yo sur Jésus-Christ de la croix focaliser regard na yo liko na Jésus tala ye abiki sabatu bato peut-être abiki swana ya mbindu kutu koleka na yo bato abiki swana ba wuta na ba famille musukutu oya bino kutu bien mais Yesu asala c'est ça la ferme assurance de na ke boy akosala Bible ezolobete cette femme aye tango leli Yesu sunga eloko liboso Yesu azo rappelle dano abeti na nukara babi a répondre ne lokota lobeta ite ata ote mais ba disciple ba menkolo soki okorosale la yete soki aye parce que aye bi ko salaka mais aye siko lingo salate renvoyer ye azonga oli a déranger kabiso Yesu abitala bato bazo changa piège po soki na renvoyer babi komi na boponi poni ye nzambe mokeli akomi na boponi poni bondeni Yesu alobi eloko te mais renvoyer ye kasi Yesu a répondu abi je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdu de la maison d'Israël kasi loko bozo tuna ngai ngana yaka pona bana Israël ah bon mais yo za mokeli le créateur des cieux de la terre nyo so na mokilo ezaya yo comment oskomi moponi boponi mais moi la mwasi ayo kama lobana habiter Bible ezolobete ayi akoye na mabolongo bien aimé quand on vient auprès de Jésus koyate o pona zana kondima Yesu sala faut reconnaître d'abord ses faiblesses que tozana nous tinate tozaba sumuki o reconnaître nano ba limite na yo ongumbami liboso na Jésus o mikitisi na liboso na ye o mitali o mi bonzi o zonge pa na yeso bike na za dignité c'est vrai mais yo kanga ngolu talanga na miso amao la Bible dit que cette femme aye liboso à Jésus afukami elle se prosterna aye liboso a Yesu anguma afukami ele Jésus abandi ko le Seigneur secours-moi. Jésus a répondu, il n'est pas bon de prendre le pain des enfants au pese na mboa. Abi ankolo nandimi nazamboa. Utamela famille na bima, ya esclaves des esclaves de leurs frères. Utamela mosise nanga, j'accepte. Je reconnais mes faiblesses. Je reconnais mon origine douteuse. Je reconnais ma mbindo. Je reconnais mes faiblesses. Je reconnais façon na tambouser la vie nanga. Je reconnais ma limite nanga. Kolo yokanga mawa. Na yende pa na yo. Mais loko moko na yebi. Même les petits chiens. O bazaka na mesa na sese balokotaka ba miette. Ata ko pesa nga yebelete ata ba miette. O ekoyaka na mesa wana ya bana na liata. Yesu place azarabi nana yoka boete. Bible zoloba et alors Jésus lui répondit, femme, ta foi est grande. Bien-aimé, la foi, Bible zoloba est une ferme assurance des choses qu'on espère. Bien-aimé, et l'autre côté zongiso sima. Autrement dit, c'est la conviction. Autrement dit, c'est la détermination. Nako simbe loko wana. Ngai na kosomba ndaku na kotonga. Ngai na kosomba mituka. Ngai ifo na balisa.
Gaïbana nanga faut batanga na bekola minen. C'est ça l'autodétermination, la conviction, l'espérance des choses. Donc, une ferme assurance des choses qu'on espère. Tant moi, malgré l'obstacle, malgré na combien on m'insulte, ou akutana ki nango, permettez-moi ce terme. Mais azonga ki simate, la Bible dit, a insistaki. Ayeti liboso ayeso afukami. Bien aimé, quand on veut arracher quelque chose auprès de Jésus, mikiti ça. Tikaye soit sur le devant. Kitaye soit mata. Bible zolobete yeso atalinjo kande zaki na mazo meka. Abi moi so kondima na yo eleki monene. Nana mona kondima boyete. Kondima eleki mo okompas ko kondima yangwan. La détermination, quels que soient les obstacles côté les melayo, quel que soit l'embouteillage côté les mananzela na yo regard na yo est à la fixer vers l'objectif. Regard na yo fixé vers l'élévation, regard na yo est à la fixer vers l'accomplissement de ma promesse dans Nzambe likona vina yo. Bible zolobete, Yesu ayebise qui te soit fait comme tu veux. Et à l'heure même, sa fille guérie. Liloba kaka moko échanger ba donner nyons mais lilobo ebimi parce qu'elle était déterminée. Est-ce que ça la mutu moko asa déterminé mokolo lelo? Est-ce que ça la mutu moko asa déterminé pour recevoir quelque chose de la part de l'Éternel? Kaka ndenga ozawa nozondi mamen tikete nzamba ko kela yo siko. Nzambe afongola ba porto ekangamaki. Bosenga na yo etrouver ya ne pas nankolo. Oye bana ko tambola te tambola. Oza posa libala nzamba peso libala monen. C'est la premier mariage et continue la famille. Au côté mariage au bota quartier dans le 2022. Kakandeng oza déterminé nzamba peso mabota. Malade joane longo la nzoto déjà libel. Kakandeng ondimi amen wana cancer ezolimo. Oui na zomonde ba cancer ezolimo la nzoto. Ndenge ba malade ezolimo la nzoto ya batu. Na somo déjà kondima. Oya yo wana ndenge zolongo la déjà obstacle na parcours na yo. Tela ndenge mariage ezofongwam. Tela ndenge kufelongo na famille. Oh Jésus, gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Na somo la kondima moko ya monene. Aïe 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 aïe. Nzamba pambo là déjà ndeko sœur, place aux ali. Na somo la combien Dieu est en train d'enlever makambu mabeo basi batiaki na nzela na yo. Nzamba zali ko sokola déjà parcours na yo. Tande ba voyage ezofongwam. Oh, semaine déjà dans ce monde bazobenga yo visa et bimi. Gloire au Seigneur. Bien-aimé kondima c'est ça. Nous avons fait ce exemple moko après on va prier. Ils ont les solo moko mon père. Pasteur François Mutombo voici l'homme abete la kangai. Chaque fois ils ont des komoko ya mwasi na kokola na ye na quartier azaki na ba relation na ye moi de komoko pe ba yebana ki ya mobile de quoi na voyager à Kenda. Azana France. Sikoyo, de quoi na kanisaka un jour, il faut la zonga qui chasse la kebala moi la moisio. Oto yebana kine na quartier. Mais atikala ko betele li solote. Mais de quoi na kishasa pe avanda yepe arizonaka, nga il faut na voyager. Nga il faut na voyager. Nga il faut na ken de France. Mais du moins ebi que non, de ko ya moi quartier azana Paris, to banako solo la bien. Yepe nga il faut na ken de France un jour, nga na ko voyager. Wana azoba nazana kondima. Un jour ngai fona kende poto. Un jour ngai fona kende Paris. Ngai na kovana na mboka Paris. Mais muto ya zoloba. Passeport te. Visa te. Azoyeba te place a kobandela famille te. Mais au moins azana kondima. Azobe na suki samete na okende. Ngai fona voyager kaka. Balinga te nga na okende. Tala kondima nde yangwana. Azoye bate place à Kobandela, mais au moins il a cette conviction-là qu'un jour, et Koko Kisama. Mais Mouta Zolo Fona Kendo, sans passeport, sans visa, sans quoi, mais Azo espérer à Kende. Moukolomoko a vandi kakaboe. Azomo bazo benga ye. Yaya wana quartier, nde Mouta zo benga. Oza wapi, nanandako. Bazo benga yo, fongola téléphone. Mukanga ngote, mutumwa benga yo. So bengi okutana na ye. Quelque temps après, ba benga ye. Akutana pe na bandeko na zoye bate. Tant ke sur place ba benga ki ye. Akutani bo ndoka isa ba sœur moko baza ba équipage ya société moko d'aviation. Baza ba hôtesse.
na ba pilote bazaki wana bayebise ke no bongama lobi tozoya kozwa yo fo tokende o rejoindre biso tokende ndeko wana tellement aza na kondima amitu nde bana ndenge nini akei abongami abongisi valise alaki bato keno nazo déplacer akepe akuta na bandeko wana akomi wana balatise lokola hôtesse donc ils copie déjà sebete makina poto na ba pilote na ba hôtesse ba bilikambo yaye ko stuka kaka na mulongo na ba hôtesse ba memaye. Je vous épargne les détails hein na radio bato bazolanda akenda akota na mulongo amata na équipage bakoma kuna pe akita na kati équipage baye bazwe na po akenda pe akutana na mutuna azalaki kuna pe libala pe esalemi lelo aboti bana za kuna parisienne akenda sans mukanda sans passeport sans visa na ye moko elekela ye et comme témoignage muto a voyagé sans passeport sans visa. C'est ça qu'on demandait à moi. C'est ça la démonstration de ce qu'on ne voyait pas. Nzambe azalaka. Peut-être aux omitu ne kobana ndenge nini. Ngamu na tangate, ngamu na zana famille te, ngamu tubote kote la ba faiblesse wana te. Bien-aimé, insiste. Bien-aimé, persévère. Bien-aimé, sois déterminé. Pe Nzambe azo kango la vie na yo. Nzambe apambola yo. Tozoleka la prière. Alléluia. Dieu nous met place aux déjà en position en prière. Ozo kende na ko tombola Nzambe. Nzambe a sepeli na yo na butu alelo. Malgré origine koto uta, malgré famille obimela. Ayebisinga na yebiso ka linga ko makasi pa lingio makasi. Quel que soit l'obstacle côté de mon parcours na yo, Jésus t'aime. Ozo pese merci pour la bolingo. Ozo yebise kolo na tondio parce que tu m'aimes. Ozo tala musisa na bimela te. Ozo tala origine na ngate. Ozo tala même ma faiblesse na ngate. Mais olingi ngai. Tala tino pina zo peso merci. To sambeli na kombo na Jésus Christ. Ayebi ete tokomi tango pokwa. Oyo Nzambe kutanaka na baoya ye. Batelemi babotola lipamboli na ngai. Batelemi Éternel Dieu tout-puissant, te disons merci, toi le véritable, toi le Dieu tout-puissant. Merci c'est notre Dieu pour la bolingo. Merci Père éternel parce que tu es Dieu, tu m'as tant aimé, Seigneur notre Dieu. Mais tu m'as accepté dans ta présence. Merci éternel Dieu. Qui suis-je pour ouvrir mes lèvres en ce jour, c'est notre Dieu, si ce n'est qu'un pécheur sauvé par ta grâce. Sois béni à jamais, éternel Dieu. Sois élevé, toi le roi de gloire, le Seigneur de Seigneur. Oh yasimi bomo inanga nadi mosusu te kaka yo libanga na talo baseki pe mingi bacholi pe mingi yawe etikali tango na yo tolingi yo tele maloba otelemaka moto ya suka ye na bomo ya bana bato tika bamona pamba tika bafinga nkolo tika baloba ye lobi bakobeta maboko tika bafinga yawe ilobaloba na bango suka te yawe telema loba yawe loba limbo te epika nzambe yawe. Bien-aimé Yoka, Bible solo met cette femme cananéenne pour arracher le miracle auprès de Jésus. Il y a liboso qui n'a la mikitisi liboso na nkolo. Vi son origine, vi kota uta. Même vi onyo so bana kolo banaye ke lipa bana bako pesa na mboate. Cette femme s'est prosternée devant Jésus. Seigneur, aie pitié de moi. Bien-aimé ozo sala lo sambo ozo mikitisa liboso na nkolo. Yebisete nkolo limbisa mbino na ngai. Limbisa lisumu na ngai. Limbisa nyonso nga na sala. Même on a hérité na baboti na ngai. Bambino na hérité na ba famille na ngai na baboti na ngai. Kolo telanga na se na ngolo na yo. Telanga na se ya ekulusu na yo.
tosambeli na kombo na Jésus. Musunya koka moseyo liloba na yo nazozela bato mokili basi balobi bato akatie basi balobi libota basi balobi batata mosi basi balobi banoko mpe basi balobi etikali yaya loba liloba moko na bika. Par le Dieu compatissant, un Dieu dans la colère et riche en bonté. Et pitié de nous, Seignor. Dans la vision de la scène mawa yo kolo. Dans la vision de la scène mbolu na yo. Ya otokusa nyepa na yo parce que on est mosel na bikamwa. Yo de mo kango. Yo de mo bikisi. Yo de mo pesine sengo na viaba. Éternel notre Dieu, pardonne-nous Seigneur notre Dieu, pardonne-nous nos offenses Père éternel, nos transgressions, oui, bazali kocha obstacle na nzela na ngai, oui, zali ko empêcher na vivre loboko na yo kolo, Yahweh yokanga mawa, Yahweh limbisa, Yahweh limbisa, éternel Dieu, pardonne-nous Seigneur Jésus, pardonne nos indifférences au Père éternel, Yahweh telanga na sena mawa na yo, telanga na sena kulusu na yo, pardonnez bambino na ngai, sokolanga na zala peto liboso na yo yo. Ikomba bazolela bazolela se loboko na yo loba liloba moko basimba bamona bikamwa na yo bayebi yo te bayeba yo yoloba te okotia bokeseni na babaselaka yo na babayebi yo te tala ntina tokolelaka butu mpe moi yaka Yesu osunga libotelo yaka yaya kanisata. La Bible déclare que le sang de l'agneau efface toute condamnation. Oui, le sang de l'agneau efface tous les péchés. Vous avez vu cette ngolo sokola na makila na yo. Makilo etangaki ne kulusu, makilo etangaki na Golgotha, etangaki pepo na ngai. Sokufaki ne kulusu, sokufaki pepo na ngai. Sokola ngai nazala petwa, sokola ngai nazala pur devant ta face. To sambeli na kombo na Jésus. Komata bango nakokila kolukata yo Nzambe, nalingi na bika, nalingi na mona, nalingi na simba, nalingi na yoka yo. Babula bakapela mwanshwa balu Yesu, babula bakapela mwanshwa balu Yesu, wamoya chendelele, wamoya chendelele, wamoya chendelele, wamoya chendelele, wamoya chendelele, wamoye. Bien sikawa ozo poussa ne pas nkolo. Yoka ozo poussa na sikoyo. Ya bi problème na yote. Et comme siko moment o wapi olingo matérialiser kondima na yo elata nzoto. Oyo zali ko espérer et comme réalité. Et comme démontrer, et comme une démonstration. Yebi sanzambe problème na yo. Oyo lingi nzamba salela yo. Pe ozo définir en espace et dans le temps. Ozo définir dans l'espace et dans le temps. Yebi sanzambe te nkolo na mois demain na banda. Démarche à voyage na ken. Na mois demain na za posa via sika e banda. Yebi sete nkolo na lingi Mars oy esile la ngala mbongo la maboko ya kosomba lupango wa munene pe na bandiko tonga. C'est ça la conviction, c'est ça qu'on dit. Na yebite ni noza nango posa bien aimé na lingo tsanzamba le preuve solo la na ye yebisa ye problème wan pe azo pese yanu lobite lelo azo pese confirmation to sambeli na kombo la Jésus. Banguna nanga atilemi ngambo na ngambo, banguna nanga atilemi ngambo na ngambo, bakoluka sebo moi na ngai, bamonete lipambo lekomi pembeni,
nzambe alingi kosala ayebi ete tokomi ntango apokwa oyo nzambe akutanaka na baoya ye batelemi babotola lipamboli na ngai batelemi babotola oyo pesinga yango nga na ye yo loba liloba moko libota bika ye loba liloba moko monanga loba ye loba tomona bika mwana yo liloba moko monanga loba ye tango yo lobaka nana kotelema nana kotombola mosapi ya loba oya kwali bomoi nanga nayebi mosusu te kaka yo nzambe na ngai yo oya simbi bomoi nanga nayebi mosusu te kaka yo libanga na talo baseki mpe mingi bacoli mpe mingi yawe etikali ntango na yo tolingi yo tele maloba otelemaka moto ya suka ye na bomoi ya bana bato tika bamona pamba tika bafinga nkolo tika balobaloba ye lobi bakobeta maboko tika bafinga yawe bilobaloba na bango suka te yawe telema loba yawe loba libute ebika nzambe yawe kaka yo mosusu te lobanga na mona yawe nanga papa bandana natikali kaka na yo olo liloba na yo elokotaka na fulu mpe etombolaka nkolo na yaya bien-aimé yoka nabanza lisolo oyebi yango ya Matthieu chapitre 14 oyo lisolo ya Yesu na bayekoli na ye likolo na mai oyo bayekoli badevansaki ye bazokende mpe mbongo ebandi bwato ebandi kozinda batala bo Yesu azoya kuna place banda kolela tolingi ozinda bamona bo solution ya ngana ezoya wana nani mongoli te Yesu alobi rassurez-vous c'est moi rassurez-vous c'est moi eza fantôme te eza ngai ah Pierre alobi Seigneur soki vraiment eza yo si c'est toi ordonne que j'aille vers toi sur les eaux yo zotambola likolo na mai soki vraiment eza yo loba liloba nga mpe na tambola bien-aimé Christ a le pouvoir ya kosala ete même babikamo ye asala yo osala yango otambola likolo na mai miracle otamboli mpe Yesu aza na makoki omultiplie bozwi na yo emultiplie amultiplie mapa bato balia akopesa be kapasité wana yake mbongo na ye efuluki na faso moko balobi basimbikisi Pierre azoloba ordonne soki eza yo natambola likolo na mai Bible ezoloba ete Yesu aloba na ye Pierre yaka viens Bible ezoloba ete Pierre atombola lokolo bimi na mwato anyata mai boye mai ekomi libende mai ekomi beton mai ekomi beton Pierre abandi kotambola likolo na mai bien-aimé kolo mpe somba koki ya kotambola sur les obstacles ya kotambola sur makambo makasi oyo etelemeli yo place oza ozoyebisa nkolo natambola likolo na pauvreté natambola likolo na échec pesanga makoki matisa kondima na ngai natambola likolo na makambo oyo elekelaka ngai matisa kondima na ngai natambola likolo na pauvreté natambola likolo na malade nanyata maladi na makolo na ngai pesanga bakapasité ya kokende odela na surmonter ba limite ya vie na ngai na surmonter ba échec na réussir bisika tozwaka te nazwa bisika tokenda liboso te nga nakende bien-aimé sambela tosambeli na kombo na Jésus yaya liloba na yo ebikisaka babeli liloba na yo nkolo etombolaka bao babokama na fulu liloba na yo papa yaya tozozela se loba yawe simbelelanga motema nasambanda na rakinya tala
tata na nsima okomona libota na nga na pasi bazozela rara yo yaya baleki yaya baleki bazozela yo tikete nkolo yesu afongelo nzela meme anda na désert bisika nzela ezalaki te yesu akreelo nzela bisika obstacle ezalaki yesu afraye un chemin pour toi même na kati na désert yesu afongola banzela likolo na mai yesu afongola nzela mai efongo bato batambola tika vi na yo omata dimension obanda komona makambo ofamille emonaka mpasi wana yo mona yango facile yo mona yango possible place bazomona impossible on epa na nzambe eza possible telema likolo sika naza na posa oyo ekrase nyonso oyo esongisaka yo nsima wana puissance ya famille oyo eretenaka bino wana kobangabanga makambo kosongaka nsima moto ekita obstacle nyonso ya famille balimite oyo etelemelaka bino oyo empeshaka bino bovivre loboko na nzambe eyamba moto na nzambe tosambeli na kombo na Jésus komata bangonga kokila kolukaka yo nzambe nalingi nabika nalingi namona nalingi nasimba nalingi nayoka yo bakula bakapela mwisho wa bwalu Yesu bakula bakapela mwisho wa bwalu Yesu wamoya tembelele wamoya tembelele wamoya tembelele wamoya tembelele wamoya tembelele wamoye. Bien-aimé yoka Yesu azoloba na mwana mwasi oyo abita foi est grande kondimano eleki monene. Bien-aimé, quand on a la foi, quand la foi est grande, la foi transforme les choses. Même au ezala qui est impossible, les autres comme possible. Kondimana yo comme ça makambu possible. So ki Yesu andimi abi kondimo na la monate eza monen. Tike saleme la yo ndengo lingi. Bien-aimé kaka ndengo zondi mwana ezo salema ndengo lingi. Kasi ye nani ya kolinga a bloqué, a empêché o Yesu alinga salela yo. O Yesu déjà sa ordonné et salemela yo. Ya zo ya po atele mode ko salema te. Ye nani? Moto ekita. Moto nyonso atelemaka na parcours na yo. Wazo telema na nzela na yo. Waza ko s'ériger en obstacle. Po yo mona loboko na nzambe te. Yo simba bilaka na nzambe te. Yo arraché miracle te. Moto na nzambe kitela ye. E panza ye. To sambeli na kombo na Jésus. Banguna nanga. Atelemi. Ngambo na ngambo. Banguna nanga. Atelemi. Ngambo na ngambo bakoluka sebo moi na ngai bamoneta lipambo lekomi pembeni bayoki ete nzambe alingi kosala bayebi ete tokomi ntango apokwa oyo nzambe akutanaka na baoya ye batelemi babotola lipamboli na ngai batelemi babotola oyo pesinga yango nga na ye yoloba liloba moko libota bika ye. Bien-aimé yoka nakolingo songa kati na yo nini ba imposa yo oyo ozali ko remarquer déjà la famille na bino c'est presque la même vie bana basi bana mibali baboti ban vous avez presque la même vie. Makambu kaka moko moko wana ezoyela bino bozo vivre vie ya ndenge moko vie ya conformité. Naza poso kitisa moto ekota na nzoto na yo makila famille bakashe ya botutu babeta bino bakashe ya échec ya pauvreté nyonso instabilité eyamba moto na nzambe ekende mosika na yo tosambeli na kombo na Jésus. Nani mosusu te kaka yo libanga na talo baseki pe mingi
bacoli mpe mingi yawe etikali ntango na yo tolingi yo tele maloba otelemaka moto ya suka ye na bomo ya bana bato tika bamona pamba tika bafinga nkolo tika balobaloba ye lobi bakobeta maboko tika bafinga yawe bilobaloba na bango suka te yawe tele maloba yawe loba libote bikaza yawe ata yo mosusu te lobanga na mona yawe nanga papa banana atikali kaka na yo kolo liloba na yo elokotaka na fulu mpe etombolaka kolo na yaya liloba na yo asirasa bomoi na nga yawe papa liloba na yo epesaka bomoi yanga wana se natalela nani nataleli kaka yo yaya musunga kokama se yo liloba na yo nazozela bato mokili basi balobi bato akatie basi balobi libota basi balobi batata mosi basi balobi banoko mpe basi balobi etikali yaya loba liloba moko na bika kolo liloba na yo epesaka bomo yawe liloba na yo kosukisa bien aimé yoka tozokende vers la fin ozokende kobelela moto na nzambe ozobenga na puissance ya pauvreté bobola kozanga na forme nango nyonso bien aimé vie ya mutu esengeli oza na bozwi oza mpe indépendant na badomaine mosusu eza te kaka olandaka bato na nsima non moto ekita vie ya pauvreté limitation financière eyamba moto tosambeli na kombo na Jésus okomona libota na nga na pasi bazozelaka yo yaya baleki yaya baleki bazozela yo bikomba bazolela bazolela se loboko na yo loba liloba moko basimba bamona bikamwa na yo bayebi yo te bayeba yo kolo apambola yo ozosala sikoyo priere ya récupération oyo ayo nyonso bavandelaki ezozongela yo mpe ozomona yango ezokokisama oyo yanga nyonso babotola ezala na ndenga kindoki nazobotola yango nazorekipere yango libala nazorekipere mbongo nazorekipere maternité nazorekipere santé narekipere yango oyo yanga esprit so bamemango wapi nakomi komilotaka bandoto na zamba na bavillage mo nazoyeba yango te esprit na nga ezonga na nzoto na nga ezonga place na za tosambeli na kombo na Jésus bilaka olakaka na yawe kanisa ta tozela na nzela kakaka yo kanisa ta komata bangonga kokila kolukaka yo nzambe nalingi nabika nalingi namona nalingi nasimba nalingi nayoka yo Abula bakapela mwisho wa bwalu Yesu Abula bakapela mwisho wa bwalu Yesu Wamoya tembelele Wamoya tembelele Wamoya tembelele Wamoya tembelele Wamoya tembelele Que Dieu vous bénisse. Tokomi na suka numéro na biso ezali 0998 28 18 89 099 828 18 89 099
828 18 89. Même vous allez banda mboka numéro est affiché na bas écran na yo. Oko benga bien aimé au lobby problème na yo to ko soutenir yo na ma prière. Nous avons une forte équipe à prière to soutenir ka pe belé pe batato la kamonene na nzamba. Nzamba pambo la bino nzamba ko kelo place aux ali 099 828 18 89, c'est ça notre numéro. Les appels sur WhatsApp pour qu'on voice na yo. Bien aimé, au sengi prier, do kota mo mozindo penzambe akosale la yo. Na microphone ezalaki wabino papa Jean-Pierre Moussese, oba bengi papa Likonzi. Je vais prier pour toi. Éternel Dieu tout-puissant, nzambe na mbuya nyonso. Na recommander nyonso na ngolu na yo. Bana na yo bisira yo subazwami. Père Kokela Bango, chacun selon son cas a trouvé Yanefa na yo. Accorde miracle, Seigneur. Nous devons appeler confiance dans mon la tombe allélo. Accorde miracle, à vivre grandeur, à vivre changement, Père, à dato la monnaie na yo. Et c'est là au nom puissant de Jésus de te demander libérer. Amen. Tokutani prochainement, Zambe na lola pambo la yo. Ciao. Papa Fortune Tumba, Aigle, Papa Likunzi RTVH, Wewe Nuikala Muchanta Chansan. Alléluia. Oh,